Soki okoti na kati eglise, oye mpona kosala fete ya koliesa libumu te. Prendre mwana eloba ke oye koliesa libumu te, quelque soit azalaki nzala, vanda, landa ntango mosusu nkolo akotondisa na molimo mpe na nzoto. Esengeli osala mpe effort, olongola telefone charnel, oluka osololaka na Yawe spirituellement, surtout na ntango ya culte, surtout na ntango okotela je église. Termine telefone, faut éteindre. Donc une fois okota na lingomba, oyebi déjà oza na présence na tata. Mosambeli ya solo, ntango okoti, termine, kobima ti ntango culte kosila wana, automatiquement ozopesa Yawe honneur. Mais soki culte, oza en plein culte, ovandi, ovandi, obimi, ozopesa Yawe honneur te. Il se peut que ntango osi okoti déjà, nkolo abombi ye déjà. Ozala concentré na église, okozanga eloko te ntango culte kosila. Voilà voi onkola kosenga bino yango wana. Soki bolingi ete Yawe mpe atondisa bino na nguya, amen.